Bonjour bandeko, bana maison mère, bana Wenge tout entier, napesi bino mbote ebele. Awa ntango Emelia ayaki kofinga bato, Emelia ayaki kolakisa force na ye ya kosoutenir JB Mpiana, ya kominimiser Werrason awa na poto parce que azobeta Bataclan. Alakisaki mpe bainvitation na ye avant ba annuler concert. Alobaki Blaise Bula koya, asi andimi. Alain Mpela koya, asi andimi. JB Mpiana aza invité, asi andimaki. Boni boni association ya bato wana nyonso, bato batalaka lisusu te. Bato falaki bazala na nostalgie koya komona JB, ya koya komona mpe Blaise Bula, ya ba Alain Maka, Alain Mpela. Comment expliquer concert wana eza annulé, bato basombi babillet te? Bandeko, pendant que na kote mosusu mwana ya Werrason, parce que Emile alobaka aza mwana ya JB, pendant que po akota, we, akota Wenge, Wera moto apesaki accord. Donc Wera moto andimaki Emile akota maison, akota Wenge. Soki totali mpe histoire ya Wenge, ntango bakabwani, akendeki epa JB pendant kaka année moko, mais ba année ebele, baalbum ebele asali yango na maison mère. Pourquoi aza kosalaka toujours ba bitumba na ye contre Wera, mais eno JB? Lelo échec wana sika tokoloba eza mpo mpona kaka makambo nyonso alobaka mpo na Wera, ou bien eza manque ya vision, manque ya direction na poto? Lelo, ndeko na ngai, bolinga bolinga te, Wera aza aimé na bato ebele. Soki oza à bon terme na Wera, oza déjà au moins na ba 20 ya bato bakoya kotala yo na concert. Tolinga tolinga te, bana maison mère bazalaki na Stade de France, même 10 bazalaki. Boke na epai Héritier, bato mpe bazalaki kuna. Maison mère, boke na Zeko mpe bato bazalaki kuna. Ndeko na ngai, Bataclan ya Emelia oyo atutelaki tolo, abandi kofinga bato obi le 11 juillet akosala makambo. Tozolinga tomona mpe yango bakoannuler ndenge nini soki yo oza kotutela déjà tolo bato lokola baBlaise Bula. Yo kanisi baBlaise Bula nde bakobeta concert? Yo kanisi soki olobi nkombo ya JB aya na concert nde bato bakoya? Emelia, oleka na Wenge, oyebi stratégie ya Wenge. Comment expliquer yo moto olobaki bino bapare ya révolution, bozalaki na makambo na maboko? Comment expliquer makambo oyo bozalaki nango ekimi bino? Un petit oyo baforme na miso na bino, bozomona ndenge baza koforme ye, Déplique, bozwi Fabregas, Héritier Watanabe, baza kotraite, koforme bango na miso na bino. Bango bazobeta na poto oyo, yo oza kofanda pendant des années. Azoya, abeti concert, plus de 4 concert Héritier aza nango na poto. Yo oza kaka wana koyengayenga, kofingafinga bato. Age na yo, ndeko na nga Emelia, na façon na yo ya kobetela miziki ezosimba te na bapublic ya lelo. Emelia, ndeko na ngai, ndeko na biso nyonso bacongolais, tu n'es pas né mpona kozala leader, tu n'es pas né mpona kozala na charisme, na aura ya kobenga bato. Eza eloko Nzambe atiaka na mitema ya bato, eza destin, eza eloko moto abutamaka nango. Oza koya kobundisa Wera, mutu aza na likabo, mutu aza nano musicien, aza na aura, aza na bato. Ozoya kobundisa Wera, yo na misu na yo ozomona ndenge azobeta, ozobundisa ye. Olingi osala comparaison mpo abeti, yo mpe okobeta? Oza sûr que okokoka Wera, président na yo oyo botutelaki toloke ye aza président, aza soki ndenge nini, akoka Wera te. Ebongo yo Emelia nde okokoka Wera? Bapardon boyaka kosenga ezalaka na retard. Bino bokanisaka te avant koya kosenga pardon, bomonaka makambo oza kosala te. Lelo ofingi, olobi kozaka, olobi JB nde soki ndenge nini. JB yango mpe azokoka kutu kosoutenir yo te, malgré otie nkombo na yo, nkombo na ya JB, pardon, na bato oyo bakoya kotala yo. Ifalaki même bato ya BCBG baya kotala yo, basomba babillet parce que bakoya kotala ne fût-ce que JB Mpiana. Ifelaki bato mpe ya Blaise Bula oyo bakoya kotala yo baya koprofite kotala mpe Blaise Bula. Comment expliquer na bafani ya Blaise, bafani ya JB, bafani ya Alain Mpela, bango nyonso baye kutu basombi billet te? Ya yo moko bakoki kosomba billet te. Na oyo esengelaki baya kotala ba JB, bato wana nyonso basombi mpe billet te. Ozomona te que ce n'est pas parce que oza musicien te, oza chanteur te, okoki koyemba na yo bien. Bakoki kokumisa yo na ndenge nyonso, mais soki peuple baza kose retrouver te na makambo na yo, eza pasi. Soki peuple base retrouver te na miziki na yo, Emelia, ekozala pasi. Okobengisa mpe soki Rihanna, okomona ntango Rihanna abeti nde bato bakosepela. Après Rihanna, bato bakokende, parce que bato bayelaki yo te na miziki ya Bataclan. Eloko esalaki problème na makambo ya Emelia mpo babillet etekama te, eza likambo moko, orgueil oyo atiaki déjà. Ntango aza koannoncer, orgueil ayaki nango, azalaki déjà, on dirait aza sûr na ye. Olia kozala na humilité ya kosympathiser na bafans na baamoureux ya bonne musique, ye azalaki déjà likolo. Aza kokumisa Blaise, moto abetaka te. Azokumisa Alain Mpela, moto abetaka te. Azokumisa nani, JB Mpiana, moto abetaka te, pendant que Wera aza na ampleur, azobeta. Oza koboya Fally. Fally moto aza na bafans ebele na Poto. Oza koboya Ferre. Ferre mutu quand même ozomona aza kobunda mpona kozala na bato. Ozobundisa Héritier. Donc yo okomi koswana na bato nyonso mpo otie date, mais ozobosanake kotia date wana eza na bafa, eza na bato oyo bakoya mpona, eza na bato bakoya mpe mpona sika. Ntango okomi kosala défi na Wera, obandi kosala défi na Fally Ipupa, yebisanga nanu, bango baza ba emblématique minene na Poto, Wera na Fally. Pre nani, chef ya 4e génération Werason, oza komanquer ye respect. Chef ya 5e génération Fally, oza komanquer bango respect. Sika bango nde baza baguide ya 4e na 5e génération. Ntango manque 4e na 5e génération, oza kosatane na nini? Yo oza na kati ya 4e génération. Wera aza président na yo, aza roi de la forêt. Roi aleki président. Soki oyebi te, Emelia, roi eza neti mabele na ye. Roi ye mokolo makambo. Président ayaka, alekaka. Président ayaka na ye pendant mandat moko, mibale, aleki, mais roi atikala ti akokufa. Mais Emelia, boza kobosana babiloko wana. Ntango boza kopesa ye nkombo ya roi, boza kopesa ye royaume wana, boza kokanisa te ke ye moto akomi mokolo makambo. Président akotikala jamais kozala na puissance, na force à rapport na roi oyo bino boza kobosana. Bato ya BCBG, bopesa déjà Wera nkombo ya le roi de la forêt, kotikala kaka bongo. Mutu oyo mosusu oyo nani oyo, Bogis Bopema. Bogis Bopema, Wera aza kocirculer na Poto. Wera aza na Poto, aza kocirculer na Poto. Depuis Wera atie makolo na Poto, Bogisi atiki koloba. Depuis Wera akoti na Poto, akoti vraiment na Poto, azokende France, azozonga na Belgique, azokende France, azozonga Belgique, makelele ya Bogisi esili. Qu'est-ce qui se passe? Est ce que bafuti ye ou bien aza kobanga banzoi ya Wera? Est ce que bafuti ye to aza kobanga bafans ya Wera? Parce que na miniti oyo ngai nalobaki, natiaki Bogisi ya défi: soki aza mobali, eke Wera aza na niongo na ye ya solo, alanda Wera sika na Belgique, parce que eza déjà Schengen, akokutana na ye. Wera azala déjà na France pendant beaucoup de temps, atikala jamais kosenga niongo. Boni boni Wera na niveau kuna nde akosenga niongo? Ndeko na ngai, makambo eza ebele. Nga mutu na bino Gilmas, encore une fois nafungoli bino miso. Emeli ya Bataclan eraté mpo na orgueil, mpo na komimona, mpo na ba illusion. Moto ekomisi ye na sens wana. Ndeko na ngai, nakomi na suka. Merci na soutien na bino, na partage na bino, na présence na bino. On est toujours ensemble. Motu na bino Gilmas na kati ya baanalyse. Soki boza na eloko ya kobakisa, botiango na commentaire. Boza na bosepeli na émission, botia baj'aime, botia bapartage. On est toujours là mpona komemela bino baanalyse kitoko. Nga motu na bino Gilmas.